Yoka gout, baninga baosakana. Biso ntango ezalaka so te, kaka koyinana yinana pampamba. Elenge o wapi? Basakanaka kaka ye. Bamama bolandi, hein? Bomoi nde bamama baosakana makasi. Mwa Afrique ya nango bien, hein? Afrique ya mwa bamoi makasi, me bolingo makasi mpe wapi toboyi te. Kuna mpe makambo ekomi kosianze, me omona bamama baosaka do na bapasi na bango. Ntango mosusu bauti oteka na bango donc na bapasi na bango, me balobi tika tosakana, toyeba ta mpe ke vie mpe efo mwa kosakana, koseka esala bien. Koseka esala mwa bien. Donc bamama na biso vraiment baosakana, esali kitoko makasi. Bamama baosakana kitoko makasi, eza bien makasi. Basakanaka kaka ye. Esika koyinana yinana, mo mpe bosakani, sala mpe bien ti sala kitoko, base bon makasi. Yoka gout, baninga baosakana. Biso ntango ezalaka so te, kaka koyinana yinana pampamba. Kitoko lingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Tererere, yoka bango bazobeta tererere tererere. Kosakana nde makambo, bolingo eleki nyonso, bolingo eza kitoko makiasi kitoko. Bamama mikolo mpena bazosepela, baosekisa makasi. Eza yoka, oyoka, oyoka, baza mpe matumboli. Sikoyo ya boye, soko olinga moko na bango te, bolinga ekiri na bango te, yo moto omela pema te, mpo bango baosakana do baocalculer yo kutu te. Bamama oyo basekisi nga modèle moko te. Afrique nde makambo. Yoka bango, yoka bango, ezalaka mpe santé. Elenge owapi? Koseka mpe ezala mpe santé, eza te kaka kokangakangaka elongi, elongi, elongi kaka baproblème kaka na motema kaka. Ata problème akosala ya kozala nango te, akotia problème te, yo otiaka problème nyonso kaka, makambo kaka. Tobongisa ye ta bamama mikolo vraiment do baosakana akutuko ohm osa soki seya ozara eza te, balati bamaputa na bango, donc problème eza te. Balati maputa na bango na esengo makasi. Afrika kitoko, bana Nzambe. Yoka. Bamama bakota lola po ambiance oyo basali bango nyonso, ambiance oyo basali eza kitoko, bakota lola. Oyo nde ambiance ya bana Nzambe, ambiance kitoko ya bana Nzambe. Yoka bango.